Ah, vieux Lambi. Vieux eza mpona souci ya makambo olobi te parce que grandeur ya vieux etikala plafond na ba âge ya vieux esengaki sikoyo bana oyo vieux alakisa bapa bademontre yango donc ye atikalaki lokola professeur yango omoni soki omoni euh, compagnie lokola compagnie wana réseau wana bafiche ve babengisa ve eza pamba te te oyebi yango très bien ntango euh, sere na biso mare na biso mami elela ndenge ayambaka vie omonaka no ayamba vie na niveau moko ya bave na biso werrason ya bajibe mpiana koleka meme balider ebele papa papa vie eza basusi ya biloko wana te parce que vie azali na car bana danger bana pie donc biso mpe bapeti ni mpe ya quartier tozalaka mpe bien mpe akabaka mbongo moke te akabela mbongo kopermettre yo olie yo moko olie mpe na bapasa na yo donc eza basusi wana moke loin de là loin de là eza lokola liwa. Bamfumu lengilengi betu tuyangaleli keri ka kukomini bisele mbawu batugeni mfumu inu keri kushe ah, papa uki salisa bana bayalwamu mudilakena ambo youtube metro makengo television na swisse ozoridi ukwa nkunga mimboti ima teatre mwana mamboti landa youtube television. Salon Flori. Mama moimwene mambwene kuna yuyuvula Roger mwana mama bala. Makanda boyigoyela ungeriki makanda boyigoyela Ya fils lengi lengi. Ferose yagine ferose ferose makangwe ferose makangwe metro makengwe Shadombala. Bonjour, bonsoir, madame nyonso ya Metro Makengo TV, la télé des réalités. C'est moi, votre humble serviteur, je autrement dit JPM de la presse congolaise. Voilà, nous sommes dans notre émission La Découverte. La Découverte, où il y a toutes sortes d'artistes, comédiens, musiciens, bato ndenge na ndenge d'événements. Aujourd'hui, Bokamati Bomoni, JPM de la presse orale et Mambato Zalala. Merci à l'icône, les Baobab, Papa Metro Makengo Simon, Kabaka ainsi que sa femme, Mama Christelle Mouma Makengo depuis Suisse Naziri. Merci aussi à Ness Makia Didia Tabo Papa Jonathan. Merci à mon sponsor officiel, Salon Flori. Merci aussi à ma femme famille Mola Soko, Yaliti Kati, Amandine Mola Soko. Merci aussi à Pierrette Moke. Merci à tout le monde. Merci à frère Samuel Filou depuis Irlande, à Zolandanga. Merci. Bokamwa te bomoto wana batante awa toza na matanga ya Lambio Lambio oyo auti kotika auta kotika biso. Toza awa na résidence na ye, place matanga ezali yango na biso. Lelo toye kosolola, kozwa mwa quelque image, toyeba pourquoi eloko nini elekaki, akufaki ndenge nini. Toza awa na résidence na bino, bozomona batante. Toza déjà awa na Matete, place oyo matanga ya Lambio Lambio ezali. Donc bana poto oyo boyebi la boyebaki Lambio Lambio, bande kosepesa bino bimisa bafioti fioti banyonyo na groupe ya Viva la Musica oyo ya papa oyo batravaille na papa Wemba plus de 20 ans. Donc voilà, yango biso lelo na grâce ya papa Metro Makengo Simon Kabaka toye awa mpona kozwa mwa quelque image bomona, parce que eza réalité. Donc bozwa baréalité awa, bozwa mwa quelque personne oyo bakoloba po baexpliquer biso Lambio Lambio azalaki ndenge nini, oyo bato ebele bayebaki ye na groupe ya Viva la Musica. Donc azalaki maître chorégraphe, banolakisa badanse, apesa mpe badanse ebele na baorchestre ebele, apesa bakila moboso badanse ebele. Donc lelo awa tokodécouvrir bino moko bomona awa na te Montréal, bando bonomona bando illustre baimage oyo. Toza na kati ya distance epi madame epaza ba madame bato omona madame nde moko aza awa, moko bana na kati, mwa balifanto mpe bazali, bana mpe bazali oyo baza awa. Bakomeka kokomeka kosolola bango soki bakolinga kosolola. Voilà, tozaka biloko bozomona toza na Matete, no Matete, donc na Matete awa esika oyo résidence ya Lambio Lambio oyo atiki biso, place abandaki kozala, bandaki kovanda. Voilà, naza ngai bavandi ekota mpe na kati kuna esika oyo bandaki kovanda. Voilà, merci na bino. Bokontinue kos'abonner na chaîne na biso Metro Makengo Tapio TV. Bokozala décide. Merci mwa baabsence ezalaki ebele parce que boyebi ya santé ebougeaki mwa moke, nazongi en forme. Bana poto bafoma nanga partout, bomakangi ebele mwa bokomela komelanga ngai oyo nazongi, giro na bino azongi na kosepesa bino toujours nde na mesana kosepesa bino ndenge ezalaka toujours. Boza ebele partout na monde entier, bo reste scotché na chaîne na bino Metro Makengo Tapero TV. Bokozala décide na yebisi nde nasali à la télé ya réalité. Tokiti sur le terrain awa, esika oyo matanga ya Lando Lando ezali. Oui, malgré baartiste mosusu ndenge ezalaka bazaza te, mais tomeka kosolola, tomeka koyeba na kati ya émission na biso. Intégralité ya émission bozwaka na kati awa na émission na bino La Découverte, ndenge ezalaka toujours. Voilà, Montréal, soki ozala nanga même moral nde ezalaka toujours. Voilà, merci. Toujours continue toujours dans bainterview na biso awa. Toza nde tobaki wana résidence ya Lando Lando, mais tokotoyi awa na réseau, tozwa bainterview ndenge tokometa bino bandeko baza. Toza mpe na moko na biso awa, aza mpe artiste comédien, mais aza mpe mwana ya koto oyo mwana Matete, ayebaki mpe vie, ayebaki Lando Lando. Tokoswane mwa moke. Bonjour artiste. Bonjour monsieur. Voilà, bazolanda partout na monde entier, bafans oyo balingaka yo mpe balingaka Lando oyo balingaka bino baartiste. Lelo sango mawa oyo tozali toyoki ya Lando Lando totika biso, esali mpasi mpe mawa. Tokana koexpliquer bino, boza bana quartier, bozalaka na ye ensemble. Eloko elekaki koyoki te, belaki mpe ezalaki? Premièrement, merci pour la considération. Moi, c'est Obama, donc je suis artiste et comédien. Il y a le groupe Camp Congo, il y a Kadiombo, Ape Manakime Pes Pakenda. Donc, au groupe, les a dirigé par le président Sami. Nga naza vice-président, naza mpe metteur en scène mpe erep. Donc, Velambo Lambio, ngai naye koyeba vie na balan 2005 nde nayeba vie, komona vie oyo na banda koyoka mosika na ba 2010 nde namona vie mpe Lambo Lambo. Donc liwa na ye, laisse moi vous dire que non, ezali vraiment catastrophe na ndenge akomi na Matete, na ndenge akomi na Matete, parce que d'abord mpa na nga aza nanu papa, parce que bana na ye mosusu ya kotala Aiki Lambo Lambio aza masa na nga, ye mpe banda kosala théâtre epa président Dadi Esobe. Donc vieux, liwa na ye, parce que le mercredi na match ya Real de Madrid, totalaki match ensemble na vie. Donc vieux afandaki, vieux afandi na katikati, pembeni na ye ezalaki ye mweni ngidi, pembeni na ye ve na biso moko boye, kombo na ye vraiment ekiminga, papa papa biso ezalaki mwa mopanzi, parce que vieux azalaka barcelonais. Sikoyo ndenge vieux asekaka biso bamadrilais, vieux azalaki mpena ndenge wana te, mais abanda koseka biso, mais ndenge aseka biso te. Donc match mpe vidaki na ndenge vieux mpe azalaka bien, asombelaka petit biso babie oyo baza na bala mpe biso ozala nango, vieux mpe asombelaka biso. Et puis tozonga biso bapale ndenge ezalaka na mbula, ndenge ebetaki, mais mbula wana tokomprenaki te mbula yango ndenge ebetaki ba 2 heures, toyoka mpenza ke non, Matete eyindi, vieux apiqué crise, vieux tomemi na omeko ka na bango te, Saint Joseph oyo boye na ekeki. Donc vieux azalaki ya bonne santé, sauf que non, avant le mercredi ya match ok, mwa pema, mwa pema, mapema mwa tu mpe toyoka yango, comprendre mwa pema, mais signifiaki ete ke non, pema wana eza soki ya ndenge so ya ndenge nini, rien, rien. Donc vieux na biso Lambo Lambo, papa na biso, papa social, papa gratuité, papa gratuité, parce que soki transport eza te, okomi Olivier apesaka transport, soki damage eza te, okomi Olivier apesaka transport, apesaka mpe ya damage. Donc vieux atikaki kaka mokie kaka asala orphelinat ya mikolo, ya bapapa, ya bamama. Là je parle vrai, je mens pas. Etikaki kaka mokie mpe asekaka na bato tu, mpe soki atie kiti okepaka osali mpena non, bato bango olukaka baleka nzela wana mpo bacheke vieux, comprendre. Donc vieux mpenza souci, soki omoni baartiste, bayaya, baprêtre baya na deuil, bayebi le pourquoi, bayebi le pourquoi. Donc vieux vraiment, donc mpasi na motema, mpasi vraiment, mpasi na motema, parce que vieux adayaki lobi, lelo eza deuxième jour, deuxième jour eza lelo, papa, papa. Merci beaucoup. Par rapport esala mpasi mpe mawa, bato bazoregretter liwa na ye. Moto abeli te, ndenge otoexpliquer awa, moto abeli te, akufi mbala moko, apiqué crise, babiloko ya bongo. En tant que artiste, oza artiste, oyi mawa ndenge ekendaka. Est ce que eza basusi ye otali mona bascène boye, azalaki vraiment lisusu basuccès nde ezalaka vraiment boye, azala nango lisusu, eza basusi wana to nini en tant que artiste? Ndoki ya ndombe vie na ngai, ah vie lambe vie eza mpona souci ya makambo olobi te, parce que grandeur ya vie etikala plafond na ba âge ya vie. Esengeli sikoyo bana oyo vie alakisa bapa bademontre yango. Donc ye atikali lokola professeur. Yango omoni, soki omoni compagnie lokola compagnie wana, réseau wana, bafiche v babengisa ve, eza pamba te. Te, oyebi yango très bien. Ntango sœur na biso, mère na biso, mami elela, ndenge ayambaka vie, omonaka no ayamba vie na niveau moko ya bave na biso Werrason, ya baJB Mpiana, koleka même baleader ebele. Papa, papa vie eza basusi ya babiloko wana te, parce que vie azali na cœur, bana danger, bana pie. Donc biso bapetits ni mpe ya quartier tozalaka mpe bie mpe akabaka mbongo moke te. Akabela mbongo kopermettre yo olie yo moko, olie mpe na bapasa na yo. Donc eza basusi wana kuke, loin de là, loin de là. Eza lokola liwa. Eza wana liwa, Nzambe ndenge apermettre oyo basusi vie azala na bia yo oyebi, oyebi. Biso mpena ndenge bateke na ndenge afo te. Père wana mpena aza mpena papa social. Donc topesi kutu komboki no papa gratuité. Donc aza mpena motu mo mpena do mystique. Nga lia bambongo ya bamusicien misu te, mais yaye mpena nalia, nalia mpenza. Ozolobaka po akufi to ndenge? Non, po akufi te. Na bateke ti ya mpena mwa bateke, nga longa bateke kala, toboya, toboya kena longa mpena bateke ese père yo ozala. Mais tala keno Nzambe ye nde moto ayebi koma kende liwa ndenge ezalelaka. Vraiment, Nzambe ayamba mpena molimo na ye. Voilà, Nzambe ala molimo na ye. Mais bino bana Matete, bato bino ate mwa makambo ezalaka bazobanga bato, bato ebele bazobanga koya boye. Peut-être yango na mpenza simbe kozala bogere makambo yango ndenge. Na répondre na question ye sina moko baya tozala na bango. Soki olobi ke baartiste bazobanga, nga mona aza na artiste. Oyo oza mwana Matete. Belambo mpe aza artiste, ocomprendre. En général bazoya. Laisse-moi vous dire, même en Europe, même en États-Unis d'Amérique, Jacques bagarre mpe ezala. Ezali. Ocomprendre. Bon, oke mosika te mpe na biso Fally Ipupa, oyebi moto oyo. Oye même na Bandal bagarre ezali, même na Ngiringiri. Donc na 24 commune na ville ya Kinshasa bagarre ezali, ja bilungu ezalaka. Preuve ane badojo ezali partout, partout, même na bakisangani, même na Goma. Mais lokola vie ya daye là, je vous parle vrai, Matete baza na dei district oyo ya biso toza na matanga, omonake no sécurité eza ya makasi. Donc mbala liboso tokutana likambo oyo, comprendre, sécurité eza mpenza ya makasi. Yango ozomona moto aye na telefone na ye iPhone 14, azofilme nde boye, kamera se oza à l'aise kutu afo kende mpona krelomolongo baye soki no eza ndenge baokanisa wana te. Pasta kofene, pasta kofene, bamasalanga bamopikisi boya. Père aza artiste, père aza artiste. Tant que aza artiste, yaza moto makofi te, amuta kotemba ozomprendre. Donc biso tozana kino tant que no toprotege ndeka kino te, toyeza kino dans les bons. Donc artiste nyonso soki no koya azalaki no bienvenu. Donc akoza pene dans les bons, quel que soit que no bana biso banini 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 ndenge ezelelaka, mais pas baartiste te. Donc a tobosana makambo ozoya ndenge pene toza lelo mosusu. Voilà, mais question moko eza, bato bazopose la question mo ebele par rapport ya Lando. Lando azalaki babi mpe balaka so moto akufi bosaka madoki examen nde toyokaka bato azalaki matata, bandai mpe koyina bato, kobebana bato. Nakoloba boye. Mosika babebana na bato ebele. Non, mo nyonso tu azalaka na babien na ye na bamabe na ye. Tolinga te na matanga tolobaka kino babien. Moni papa, tant kino aza papa, soki amoni kino mwana azosala mabe, akosika mwana. Donc so sikoyo kino père asilikeli nga, dona mwa kino père wana kino aza mabe, aza mabe te. Donc soki nazopesanga éducation, éducation tozalaka kino na bandako na biso te, tozala mpe libanda na bapapa kino bandeko mpe. Donc tant kino papa kino azopekisa kino te, tika eloko wana. Lelo mwana soki kino papa na kino mabe, donc mabe kino nakoloba nde yango wana oyo kino bato misusu kino bakoloba kino père azalaki nani, méchant. Donc message eza kino par rapport kino so aopekisa eloko ozolinga te, c'est un peu ça. Merci beaucoup. Euh, message nous relancer euh, na ba musiciens nyonso oyo bazola oyo lelo ntango bayokaki sango na biso mpena bakomi tolandelaka tolanda bainformation tomona neti bamusicien mosusu baza sikoyo awa bayebi motu nyonso ayebi lando lando ndoki ya ndombe mais eza bamisusu na bakomi bamisusu neti baokude message nous relancer en tant que mwana matete en tant que euh, pire petit ya bene. Donc eloko nakoloba mpenza ezaki no par rapport badanseuse nyonso tout presque badanseuse voilà ok no babina na baorchestre différent voilà donc bazwa mpena idéologie mpena kima père donc sans que no père donc toza tomona te kino banani wana kino bazokomamata mituka to bakofuta bandako banozwa bango na kala nesi kaka kino bato moko kino nesi bandumba mais lelo mpenza kino père avalorisa bango na mosala na bango mwa cheche mwa palin pene kino ya bien. Donc grâce à Lando Lando, grâce ya Lando Lando, mais banéglige père te, banéglige ye te, bayeba keno lolenge kino bakomeli wana eza no par rapport kino lambe nde moto akoti bango pene kino esprit wana. Donc baya toyela mpena papa, donc aza papa ya bato nyonso tu. Donc c'est mpe donc souci mpenza eza makasi na ndenge batiki, parce que artiste oyo kino tozalaki nde na ndenge matiki to tofandaki na ye mpenza se Lando Lando. Bango nyonso kino bazalaki kala bakimakima bakimakima biso, mais lambe nde tofanda mpena na ye. Voilà, tozongi epa na yo lelo. Lando Lando aza artiste monene. Lando Lando toyebi partout, toyebaki seyemo bafioti na banyonyo. Différence soko kozala mwa différence ezalaki nini ya bafioti? Ok, c'est une bonne question. Bango tout baza kaka badanseuse to badanseuse, tu vois. Bon, c'est kaka stratégie oyo ya komemela yango ndenge ezalaka keno batitulaire, tu vois, batitulaire na banini yango. Sikoyo alingaki te keno ezala équipe 1 na équipe 2. Yango asali kaka keno ezalaka bakombo différente pour que non bamisusu bazala na balance te, malgré bango to bazala ta moko te. Ocomprendre po mpenza mpenza expliquanga mpenza yango wana. Donc c'est ça vraiment, azalaki mwa partage moko na bandenge mwa bien ndenge ezalaka keno nde ezala baquartier nde toza batoke, parce que ya batoke 1 na batoke 2, donc batoke 1, batoke 2 par rapport donc na sens wana. Omoni mon frère, bonjour. Kombo nani? Voilà, Chris. Yo mpe tomoni wa toujours na mode matanga ya vie Lando Lando. Tomoni yo mpe ezali par rapport ya liwa ya vie, tomoni yo mpe oza mwana mpe ya quartier. Voilà. Par rapport à nos impressions, nous avons été de choc, nous avons été de deuil, donc personne s'y attendait dans pour les familles. Les papa, on avait passé une très belle journée ensemble, on a regardé même quoi, le match ensemble. Il a toujours été comique dans Zalaga, parce que lui, il n'aime pas quoi, les Real Madrid. Ah oui, là, je dois être clair. En ce qui concerne le quoi, match à Barcelone, c'est le match à Barcelone, match à Barcelone, évidemment, soit ça, on a à Panzaku Mbongo. Donc, si Barcelone a gagné, pas dans ce moment, pour moi, pour moi, parce qu'on est vraiment un bon moment ensemble. Et il s'est passé un truc dont on s'est dit pourquoi beaucoup de plus, c'est pas Nabiso. Ça nous a vraiment fait du mal. Voilà, par rapport à Lando Lando voilà lekisa bana nzela. Bon, par rapport à Banyonyo, on a petit petit. Donc, quand on parle des petits petits, c'était tous des petits danseuses. Mais sauf qu'il y avait l'écart d'âge. Il y avait l'écart d'âge. Les petits petits étaient vraiment petites par rapport aux gnognos. Quand on parle des gnognos, on voyait déjà ma belle, les hommes, ceux qui avaient déjà l'apparence des grandes. Voilà. Parce que déjà ma belle, parce que c'est plus Banyonyo, parce qu'il y avait plus de petits pour prendre sa voyage dans la côte. C'est plus Banyonyo, on était sa voyage dans la côte. Et il y avait aussi encore ma petite petite. Donc c'est par rapport à l'écart d'âge là. La Banyonyo, ma petite, ma petite petite, ils ont encore ma belle, c'était donc c'est qui encore de petites. Et Banyonyo, parce que j'ai encore la grande taille, ma grande demoiselle. Merci moi pour l'éclaircissement. Voilà, doit toujours na mode matanga bana poto kozanda biso partout na monde, komona boye bana matete, bana bateke. Toza vraiment na résidence nde tomona barésidence ya Lando Lando, place azalaka. Komoni mpe madame mpe baza babi na mibale. Voilà, donc à propos ya la réalité wana. Non, là c'est vie privée. On ne peut pas parler que non de vie privée que non ya musicien. Donc wana eza kino vie privée na ye. Vous voyez? Donc ba question oyo kino kozala kino eza kino en dehors kino ya vie privée. Nga na kosunga yo, kosunga yo question oyo okoza mwana mwana ye moko akesi yo très bien, parce que omoni, tu vois, omona ye, omoni baréalité eza mwa mingi par rapport, mais Aza star. Non, artiste, c'est par rapport que non, omoni question non, bakotuna yango te, parce que wana eza vie privée. Ntango moto akufi, toluka toyeba biologie. Ok, biso to bajournaliste toyeba. Wana aza na raison ndenge alobi ke non, il faut botuna keno mwana don na bana na ye moko nde keno apesa kenda keno éclaircissement peta, parce que biso tokokota na ndenge ya famille. Mais en tant que bana quartier, bapire petit, boyebi, boyebi vie ti ndenge azalaki bana. Bon, ezaki no te. Aza, aza artiste. Nami nga mpe na mwana. Aza star. Neti nga mpe na mpe mwana ye. Donc moi, c'est ça, va réalité. Donc moi, pas si moi pas vraiment besoin ezalaka moi yebanaka te, peut-être yebanaka après le dossier. Donc on est encore mis en attente pour plus de programmes, plus de précisions. Parce que toza mpe kaka na barecherche keno ya koyeba mpe kaka donc famille na biso etikali toza ndenge nini. Mpe na profite ndenge olobaki, bana Poto balanda mpe na koprofite ya koyebisa Bijou Lukusa, Lukusa Moluba pembe na Londres, mpe na koprofite ya kobalance su balance oyo na ve na nga Didie Masuku, mobala mandefu ya pembe, mpe naozela mpe contribution na te na nzela na ngai ekoma papa papa, pourquoi pas na Vincent, Vincent, Vincent. Voilà, merci, merci, Ma, ça fait plaisir à tout le monde. Vous avez awa tokosala te. C'est la télé de réalité. On continue de s'abonner à la chaîne biso Metro Makengo Tapir TV, ozala décité parce que voilà, awa towana matete tosala bino awa toza na résidence ya Lambio Lambio, ndoki ya ndombe oyo boyebi bakombo ebele, bazalaki ya star monene, atambola na monde entier na Papa Wemba. Esali vraiment mpasi. Idéologie toujours. Abeli te, apiki kaka crise boye. Lambio Lambio, lakisa bana nzela. Ah, lakisa bana nzela. Lobaloba awa. Pour plus de précisions en ce qui concerne la sécurité, on demanderait à tous les artistes, avec donc à toutes les stars, de venir avec nous ensemble. Il y a la sécurité. Bien, vous le savez tous, la petite sœur de Lambio Lambio, c'est en général Chibangu. Chibangu, John Chibangu. Et puis, ah, ça quand même sera chaque jour. Et puis, il a laissé les soldats en permanence. Bon, bah, ça, il sera à chaque tongo, midi, pourquoi. Donc, on passe de nuit ensemble à ses côtés. Concernant la sécurité, c'est vraiment bon. Nous demandons à toutes les stars de venir avec nous, ça serait une bonne chose pour nous et pour la famille artistique. Bon, par rapport il y a baprogramme na nini ya matanga, ezaka eza place mosusu? Oui, mais jusqu'à présent, il a parce que ah, nde ezalaki, donc vie azalaki lokola icône. Biso toboyi. Batanga famille elongaka libanda, eyo elongaka nyonso to elongaka libanda, eyo elongaka. Biso tolobi ino Lambio Lambio mabeli nyonso. Organisation nyonso esalaka awa en dehors kaka peut-être ya pays mortuaire, parce que par rapport espace et puis na place de quoi, de recueillement nde peut-être pour sa délocalisé. Concernant les obsèques ainsi consorts, eza na même chose. Par rapport ya famille artistique na ye, nde tolobaki azali na groupe Viva la Musica. Est ce que Viva la Musica azoya? Viva la Musica, est ce que par rapport tozoyoka babeta to beta tozoma balungu eza na kati, babenganaka ye mpe na Viva la Musica? Awa awa vraiment, sans pour autant mentir, mpe avandaka. D'ailleurs, atoki anniversaire ezalaki le 5 mai, ezalaki ya mama na chance viva mpenza, bango nyonso. Surtout mune mpe na Manda Chance. Ils ont fêté ensemble, assez concerne. Vie Manda, nazomona yo te. Vie Manda, namona yo te. Ensemble le jour anniversaire na topela président ensemble ti nde makambo elekaki. En tout cas, awa côté polémique wana eza te vraiment. Polémique eza nango te, mais ndenge tozoyoka tuka bajournaliste tolandela, donc par rapport toyoyaki keto ndeti babenganaka na Viva la, et puis makambo ezalaka ntango papa ye bakufaki, ye fala récupérer groupe, mais bato babengani ye, bamakambo ya mike mike yango eza bacause. Bakobengani na Viva la Mosika te. Un icône, papa ye mabota Lambio Lambio, donc ye ayebi, donc soki ye moko leve oyaka ayebaki, donc seke bango nyonso batikali baracine na ye, fo bayeba donc. Est ce que motu pendeki nazolakisa mpenza bato nzela? Nango akokoya. Donc bayema ye mpenza nino balobaki no Lambio Lambio, lakisa bana nzela. Yo batindaki na olakisa bato nzela, après bato olakisi nzela balongola yo, baboya yo. Wana eza. Mère Amazon abengani après mère Amazon. Mais père akufi mokolo. Akufaki lobi. Akufi avanso. Lelo tokobanda lelo, eza journal liboso tokopasa, akufaki lobi, donc nayebi no mama Amazon no ya. Toza badebi ya baobsèque na biso, donc en fait je suis sûr et certain que la maman sera avec nous. Voilà, boza ebele ndenge tolobaka toujours eh, TV moko bato ebele eh, donc na poto wana na Paris eh, naomona wana eh, Lisette Mola Soko motema Gelor Soka Soda ya poto, sans oublier la blonde fashion depuis Turquie, Istanbul, mon habilleuse de luxe la blonde babi. Donc soza posa ya ba t-shirt kitoko, ba bilamba kitoko, ya bakuma ya boye propre, contact ba numéro eza wana, oza contact ya na la blonde fashion depuis Istanbul. Donc merci na yo, merci aussi à frère Samuel Filou depuis Irlande, mosali na nkolo, merci na yo. Voilà, bandeko, nayebi ke message nini bokolancer na bafanatique nyonso balingaka Lando Lando, message nini bokolancer na baartiste nyonso oyo na monde entier? Tobai nano na chef na Premièrement, en ce qui concerne le message, nous attendons le soutien de tout le monde, qu'il soit artiste ou non artiste. Donc vous êtes tous les bienvenus, il faut contribuer à la grande cérémonie des obsèques de notre grand-papa, donc papa gratuité, c'est que nous appelons président, donc on n'est plus là, donc le soutien tout le monde déjà vraiment, et de la part aussi à la famille artistique, José Labino, José Labino, donc on est déjà une famille, le fait que papa est plus, un grand artiste, un grand icône de ces pays en ce qui concerne le monde de la musique. José Labino, donc c'est que donc plus nde kotapa na bino programme ya makasi ekotapa na bino par rapport ya biso bana ya quartier, par rapport à biso famille, parce que le deuil n'est pas le nôtre, c'est plus le vôtre. Donc yango tozosela bapeni na bino nyonso et puis nous attendons le meilleur de vous. Merci beaucoup. Voilà, merci vraiment pour la disponibilité. Voilà, donc chef, tokokoloba nini? Voilà. Donc nga pene eloko na koloba eza kino na minsi oyo toza en couleur te, bagaulois, baaigle, bawarrior, bango nyonso tout. Donc bandeko nanga, bolimbisa, basusu baye pene ebele naye mpena kino bakombo mpena kino babengaka te. Donc soki no natangi te, bolimbisanga vraiment. Donc toya mpena kino toloya mpena kino Lando Lando. Donc parce que badanseuse oyo kino bana bakati ya orchestre na biso bazwa idéologie mpenza kino ya Lando Lando. Donc monte kino akoki koignorer Lando Lando. Lando Lando akufi te, balobaka no artiste ne meurt jamais. Donc nde ezala tobanda omona na baœuvre na ye ti badanseuse wana babanda kobina, tobandaka kino koyebaka ke Lando Lando ye wana. Donc boya vraiment kino tolela mpena papa na nde mpena kino ya bosembo. Sécurité vraiment eza mpena assuré ya biso mo kino bana quartier eza assuré. Et puis que non, donc ba donc tala kaka bato minene baza pene. Donc c'est un peu ça vraiment. Voilà, merci beaucoup na disponibilité. Voilà, voilà, merci beaucoup. Balobi awa toza na matemi, toyoki na ye bana na ye ya quartier ndenge balobi baleli vie na bango, bapesi batémoignage na ye nde ezalaka toujours. Tolobaka awa, tobombaka te, awa ezalaka nde réalité na réalité awa na kati ya Métro Makengo, Tapis Rouge TV, la télé des réalités. Je précise, voilà, toza na Matete na place oyo matanga ya Lando Lando, ndoki ya ndombe oyo abandaki, azalaki na groupe ya Viva la Musica, azalaki maître chorégraphe, alapesa badanse ebele, abimisa bafioti fioti, banyonyo, apesa badanseuse nyonso bakoma bien lelo grâce na ye, parce que alakisa bango nzela et puis apesa bango bafaçon moko boye, ateya ba bafaçon moko boye. Lelo danseuse bakoma, bato bakoma respecte badanseuse. Kala nde toyebaka badanseuse bato bandumba, bachel, banani, mais lelo na grâce na ye alakisa bango nzela et puis bamwa banotion mpo badanseuse lelo bakoma na bacar, bakoma bien, tout ça, tout ça, tout ça. Voilà, voilà, merci. Comme na promettais bino ke tozokutu toujours bainterview na biso, voilà, toza na Joli oyo bazali mwana ya Lando Lando. Artistiquement abimisa ya format ye, alakisa ye kobeta mbunda, alakisa ye kobeta bale, kobina, makambo tu alakisa ye. Toza na ye awa kopesa mwa témoignage moke kaka par rapport ndenge ezalaka toujours, po toza awa na résidence place matanga ezali, na résidence ya Lando Lando. Voilà, Montréal, soki ofongola ngo, nazwa invité, tozwa l'artiste oyo bazali moko ya ye. Voilà, fongola nga nazwa invité na biso artiste. 2, 3, 1, 2, 3, action. Voilà. Bonjour, bonjour Jolie. Ouais, bonjour. Voilà. Kimi ezali. Ouais, kimia moke te na ngolu pena ya Nzambe, makambo eza ebele ebele. Toyebi ke no mpasi ezali, eza tokufeli moko ya icône ya mboka oyo. Lando Lando azalaki artiste monene ya mboka. Meka na koexpliquer bafan oyo bayebi yo te, meka na kofaire voir bango yo ozalaki nani pa Lando. Nga Lambi aza papa na nga. Papa oyo aboti bana tu ndenge ba leader baza ndenge mpe naza. Na banda kolanda bango na limete na 7e ndenge bazo repete nga na otala kaka na kobanda kobina ndenge nini. Mpe ti lelo nakoma kobina papa akozala fandi wana aotala eglise ya mosimba yo mais soki amoni nga na obinela Nzambe andimaka te ke nga nakobinela Nzambe bongo. Degre nabinela Nzambe okanisa lokola naobinela concert ya fege soit concert ya JB moko boye mais papa bambanga mpe mbongo swa obinaka bien papa oyo nayebi ke papa Lambi Olamba aforma tout aforma bato na bale aforma équipe nyonso oyo oyebi ya binabina ya betabeta oyo oyebi kobeta te okozwa cour. Donc susu eza makasi mpena na famille ya Lambi. Akei baémotion ezali mpona yo parce que motu bando ozala na ye, motu oyo alakisa makambo ebele, lelo aza te, ozoyoka ndenge? Tozwa su mosusu wapi? Aza pe te charge ya boye, tozwa wapi? Ke tosala Lambi Olambi mosusu etikala kosala mabe te, tozwa ye te. Ata bazwi nga batyanga yo loko obinaka bien, ozalaka mpe olakisaka bato danse, koma Lambi na otikala kokoma pe bongo te. Papa social, papa bonheur, papa na biso, tala kaka mawa fort. Donc mingi ya koloba eza te. Donc napesi kaka mbote na bato oyo bamoni, bayebi makambo yango. Donc baya bayeba kaka ke ndenge idéologie ezokendele kua. Mwa nungunungu ezali keno kwe Lambi Olambi nde mama mazwa nabenganaki na FIFA, babimisa babengani na FIFA yango wana basusi wana esalika na kaka po akangama. Wana bilobaloba, wana bilobaloba, tolinga yango te. Bilobaloba wana mpena tolinga yango te. Po nini? Papa kufi na makambo na ye boye, Nzambe nde moto azwaka moto. Nzambe so abi yo lelo okende, okei lobi yo okende, mbani ezalaka nango accident. Donc totali na père match match oyo ya Real, totali match ya Real na suka nango papa Chincha tala koma ata ba 3 heures te, ata yo moko eza basusi oyo te, oyo azoloba bilobaloba n'importe quoi, eza na sens te. Botika bongo, tolela tata na biso na kimia mpe nyonso na kimia na bolingo ya Nzambe. Po aza Lambi Olambi, alakisa bana nzela ebele. Biso tu tozwaka lokolo ya tata, koyiba te, kofinga te, landaka mosala oyo osalaka wana, obina obinaka bina, obetaka beta, osalaka nini, sala wana, oza bo. Merci. Merci beaucoup. Moi liloba sur na baartiste nyonso oyo ya monde entier, bayebi mwa bamosusu bazoya te, te eza nini? Qu'est-ce qui se passe? Mo message kaka po oyo boya asepeli koya matanga ya papa. Papa azalaki nde rancune te, papa azalaki nde rancune te, papa fingaka nde motu te, papa azalaka mpe na likambo ya motu te. Soki oza mposa koya, olandi biso, yaka, tokoyamba yo mpe bien. Te oyo balobaka ke Matete bavoyu baza bazobanga te, boya voyu wana soki alinga asala star position bandenge na ye, lambila aza mbila kokanga yo na bandenge tu. Donc toza toujours toujours makambo nyonso. Merci beaucoup, merci vraiment. Voilà, tokomoshite na biso na émission na biso ndenge bana poto bozalaki ebele banda biso na émission na biso La Découverte mpe kamama epa nango moko JPM de la presse congolaise. Balobi bana poto boza deya kosepela parce que nga moko déjà na ye wana. Bon, absence ezalaki ebele ebele parce que boyebi ke santé dérange moi moke, mais je suis là avec vous. Donc bon, continuez pour s'abonner na chaîne na biso Metro Makengo Tapis Rouge TV. Voilà, tomoni pasteur na moni Mos Mbayo, exa Mos Mbayo eza yango wana so oye matanga na bateke. Donc voilà, voilà, merci na bino nyonso bozalaki ebele olanda biso na chaîne na biso Metro Makengo Tapis Rouge TV. Bokosala décide ka nde toloba tolobaki intégralité ya émission oyo na kati awa. Bosabonner massivement po borate eloko te. Bozalaki ebele ya kolanda biso, merci, merci ma na bino parce que eza télé de réalité. Tokiti sur terrain na Matete awa, place oyo matanga ya Lambi Olambi ezali. Bana poto bozotuna baquestion, toza awa chaque fois, information nini ezali, tokoya tokoleka mpona kopesa bino bainformation kaka ndenge ezalaka. Merci na bino, merci ya Licorne de Baoba, papa Metro Makengo Simo Kabaka ainsi que sa femme mama Christelle Mbumba Makengo depuis Suisse na Zurich. Merci à Nes Makiade Diataba, papa na Jonathan. Merci à tout le monde baveva na partout na biki Makenge be ba Christelle Mawila, balinda Maditi, baselila de Paris. Merci na bino, merci beaucoup. Continuez kosabonner. Merci à Montréal, Richard Jamba. Merci aussi à mon frère, hein, donc Bambote Ebele, donc José, donc Exaucé, donc Exaucé, assistant de luxe, bah, Exaucé kuna ba Bambote no. Merci vraiment pour la image. Merci na bino nyonso a toza na matete. Esika oyo matanga ezali. Merci. Continuez à s'abonner, vous ne serez jamais déçus. Déçus. Quant à moi, je dis merci. Et merci aussi à frère Samuel Loufilou depuis Irlande. Merci aussi à la blonde Fashion, la blonde Mola Soko, Babi, la blonde Mola Soko, mon habilleur de luxe. Tola biso la ba t-shirt ya kitoko, ba ensemble ya kitoko. Contacte ba numéro eza wana, ba contact dire na la blonde Fashion. Merci à Lisette Mola Soko, merci à Mandine, Cathy Mola, Mola Soko bino nyonso. Merci na bino, merci à Pierrette Moki, merci à Claudine Daya depuis Lubumbashi. Mama ni mama, merci, merci, merci. Bye. Amfumu lengi lengi betu tuyangaleri keri ka kukomini disele mbawu batuge ni mfumu inu keri kushe ah papa uki salisa bana bayalwa mumudilakena ambo YouTube Metro Makengo télévision na Suisse ozorudu kwa nkunga mimboti ima théâtre mwana mamboti landa YouTube télévision. Salon Flori. Mama moimwene. Mamwene kuna yuyuvula. Roger mwana mama bala. Makanda boyigoyela. Ungeri kimakanda boyigoyela. Ya fils lengi lengi. Ah ferose yagine. Ferose ferose makangwe. Ferose makangwe. Ah metro makengwe. Shadomba.